babwaki likolo, ezongaka kaka lelo. Bato biloko tu balobaka na mama Bellevue, ezongelaka kaka bango moko nde. Baqualification nyonso tu oyo balobaka na mama Bellevue, ezalaka nde kaka bango moko. Omoni ke eza to mama, ba mama to mama, ozokoba tantini mama, tonton mama, ozokoba eza nde bango moko. Baza oyo baza wana, balingaka soko mosusu banango bapakola yango mama Bellevue. Ya pasi kaka yango wana. Maintenant déjà kolanda tonton mama, ta kulutu tanti mama balobaki mpo na nga, il a un problème nerveux, d'une cœur brisée, de l'eau il donnait dans l'eau. Voilà. Omoni bamosusu mpe baosala na bango video, mais bandima nde ke mama Bellevue azokotisa bango na masuwa no. Sila kota, via kota, moto akota kaka te. Bijou la reine akota te parce que bandutela te na nzoto lokola kaka ya train. Yo te soki moto banduti okota te, mais moto akota na mwa chance akota na masuwa. Mama Sila akota, Bellevue moto adirige bango, via mpo akota, mais mwana na Bijou la reine okota te parce que nduta ndenge elata lokola kaka ya train na masuwa noa mwa yo kota eza tikitsa tikitsa. Tozotombola drapeau ti libanda mboka na tozala na iniedo iniedo ayebisi nga bikoma pa. Nazali na iniedo abikoma pa Bellevue. Ngabela se thank you, thank you, fine, fine. Donc Bellevue aza bien, ozomona. Donc soki moto lokwa iniedo azo reconnaître Bellevue, ebo bino batisaka madesu, bawanu, bakofi, Bellevue nini? Nayaka mabe, je suis malade, mais je vais tomber sur scène comme papa ou Bellevue. Je suis là. Je ne vais pas reculer, je vais avancer. On avance. Déjà, Zuma, on te connaît ici. Est-ce que Zuma na mboko oyebani? Totuna no bato. Zuma, totiki no bablague. Zuma, cessez de blaguer. Cessez de blaguer. Cessez de blaguer. Cessez de. Zuma, tu ne sais pas jouer. Tu étais dans la porte du restaurant de maman mais tu balayais là-bas. Donc Zuma ozalaki na kotelema na porte ya restaurant ya mama Bellevue lokola Dik asimbi aza na sifflet na monoko. Mais lelo oyo okomi artère, okomotelemela mpe papa na biso Serge, oza na kindoka makasi ya Zuma. Yo Zuma, makambo bamoni yo ozalaka ndoki na 2 ans, ozalaka jida, mais lelo okomi na ba 45 ans. Donc c'est que okokoma mpe Mobutu ya butu, okokoma mpe Sassou Nguesso ya butu, okokoma mpe Tango Fort ya butu, parce que ozwaki ndoki na age ya 2 ans. Parce que lelo okomi na 45 ans, tala niveau kindoki élevé. Donc c'est que yo mpena ndenge oza na makambo ozoloba, oza na kindoki, ozoyeba te oza na kindoki. Ozali kosimbela no mama Bellevue, ozali na ozali makasi oyo mama Bellevue akota na restaurant wana otaki kwanza wana kaka te god, mais badebi oyo banda kobetaka na god wana, eloko babengaka yango wana, soki asimbi kaka god, mama Bellevue atali mopanzi dedwa eloko bakanga oyo moyibi yango babengaka. Vérité yango wana, on t'a chassé parce que tu as volé l'argent de maman mais Bellevue. C'était ça, babengana na ye mpo azali makasi. Soki mama Bellevue aye nga kotaka na restaurant, faut asimba god. Or mama Bellevue aza moto ya bolingo, akopesa god, azokipene te. Mama Bellevue apesa confiance, mais ye aza na tendance ya koyiba. So mama Bellevue akourbe kaka boye, soki afongoli god, deux doigts. C'est pour cela mama Bellevue elle t'a chassé. Mosala esila ebongo. Conseil nazopesa kaka mama Bellevue Kandi, mama nanga, azalaka oyo oza kolingaka mpe bato nyonso balingo te. Déjà Jésus asala makambo minene na mokili, mais bamanka ye, babenga ye magicien. Soki babengo magicien, magicienne, komona no mabe te, parce que Jésus kutu babenga ye magicien. Donc c'est que oza na étoile. Lokola yo oza na étoile, bango baa na sanza. Yo ozobrille, mais sanza ebrilaka te. Ozomona, bango baa na sanza, oyo na étoile. Donc salaka oyo sa kolinga yo mpe bango balingo te. Onoka nde biso tolingana biso so na kanda bango, moto moko olinga bakisaka, yebisa bango: désolé, nazoyamba lisusu bato kolinganga te. Donc nalingi kaka natikaka na bato nanga. Même Jésus, bato balingaki bato nyonso te. Yo mpe ndenge oza wana na mosala ozosala, malgré tozopesa valeur ya art na biso, bazoboya yo. Lokola bazokontinue koboya yo, zala na bato oyo balingi yo, tika mpe kaka bato oyo bazoboya yo. Bakomona ndenge ozotombwama. Linga bandimi no banguna na yo bazala, bamona ndenge ozotombwama. Bango nde baopesa force. Soki banguna na yo baza te, soki banguna na yo baza te, omata te mama, ozomata parce que oza na banguna na yo bazobundisa yo, yebi eloko te. Yango moni omemi aka Kongo na niveau likolo. Nga nakoma kobengo Michael Jackson ya basi tu ya théâtre, valeur ya Congo. Déjà mama Belgique otale boye, il fallait que le couvent bato ya quartier ndenge baboyaka mama Belgique otala elongi ne boye, anga remplace Anuarite na couvent nde bato ya veni basangana babi te, Anuarite akufa, yo mpe esala vie na yo. Bato ya quartier ndenge baforsa mama Belgique akende couvent te. Donc otale boye, aza problématique te. Otale boye, aza poli, aza na bacritère nyonso tu ya kitoko. Donc otala mama Belgique boye, aza respect, aza poli, akabaka, aza na bacritère tout. Donc critère mabe na nzoto na ye eza te. Yango moni alobaka toujours na silence. Tala nde bango balobaka na mama Belgique, mais ata mokolo moko te mama Belgique atelema afingaka. Kutu mama Belgique aboyaka, yalingaka mingi mosala nde. Est-ce théâtre oyo bapapa na biso basonzo basalaki ezalaki bongo? Oyo bapapa na biso balombe basalaki ezalaki bongo? Mais lelo pourquoi biso toye na théâtre mais tobebisi, donc tobomi na nzela oyo kutu groupe Salongo esalela biso? Donc nomoni bape aza na groupe Salongo to batalaka biso, bandimaka na bango biso te, parce que tozo représente bango te. Omoni bapapa Salongo baza biso bato so babwaki histoire mona marché, osentir nake bazoéduquer masse. Mais lelo biso toéduquaka masse te. Omona mutu azoéduquer masse, mais aza deux fois deux fois bayana. Yebisaka siko, est ce que bana pena bana bazotala na ndako bayebi ta mosusu ton mama oyo, ton mama oyo cop ne ya deux fois deux fois omoyina motu tina niveau boma ofinga mama Belvi lesbienne ti lelo, preuve eza te. Mais entre ata bino bato bozofinga na minute oyo, boza ba deux fois deux fois. Yo nani oyo oza deux fois deux fois? Yo mpe nani oyo oza deux fois deux fois? Oyo bino kuta eza pena vrai, mais nga naza na bapreuve na bino. So bofundanga, napesa bino adresse na numéro na nga ya okocomprendre mpena ke eza na bato mpena baza bansombi mutobuka babombama na ndenge akanisi bini. Donc so boya kolukanga, bokocomprendre. Bonjour mesdames et messieurs, bienvenue dans le nouveau numéro de votre émission, notre émission Coup sur Coup qui est présentée par votre humble présentatrice aussi Siana la Cléopâtre, autrement dit, UGF, il y a famille Libota sur notre chaîne, votre chaîne Active Final Télévision. Voilà, merci beaucoup pour la fidélité et confiance au Bossala Rabiso, dans il y a chaîne Bino, chaîne Biso Active Final Télévision. Voilà, mesdames et messieurs, je ne peux jamais couper ça, inviter na maloba ça pourtant na pesa ba merci na ba mama oyo ya famille Libota ya kati oyo bazalaka wana mpona kosoutenir nga na bapartage, na balike, na baconseil. Vraiment merci beaucoup bamama na ngai, la maman chérie, merci beaucoup mama Claudine Bokatola, mama José Lusadisu, mama Chantal Mukedi, mama Gina Mabiala, mama Rosalie Navetusi, la princesse Davina. Voilà, merci beaucoup hein, nazali nakunga te, nazali vraiment. Merci beaucoup na bandeko na nga nyonso oyo boza wana bozotia na commentaire ke ja toza wapi, Jasuker, Jasuker. Vraiment ngai oyo awa nazali, nazali se bolingi bomona nga en exclusivité, nazalaka bongo na kati ya Acti du peuple. Awa toza na Acti final, tozalaka bongo mpe lisusu na Acti du peuple. Tobosana te, ntango oza bongo abonné na kati ya Acti final, kende mpe lisusu na Acti du peuple, okende kosa pone esika oyo wapi okomona ngai moko Sasuker na bino. Nazalaka vraiment wana mpona koprésenter baémission makolo makolo na makolo makolo. Kuna nayambaka bongo baartiste, musicien, comédien. Vraiment tosalaka bongo en général ya makambo nyonso baactualité, tolobelaka yango vraiment kuna na kati ya Acti. souci du peuple. Voilà, papa Mapasa, bonjour. Motoko na mwana nsuka basongisongi, motoko na pos m héros dans l'ombre, sasa wana. Donc ayebi déjà ke petit ne bokoso bolumbu kotaka ninga mpanza nteke, alinga vandisa bango na tempo, baza na matikita, tofanda na tempo, toleka. Voilà, tofanda na tempo, toleka. Big salam, big salam à toi, mon papa, héros dans l'ombre, hein, héros dans l'ombre. Bambotolo yango wana, yo osalaka toujours makambo na kuku, biso nde tobimisaka yango na kwase, surtout soki ezwinga mwana suka basongisongi, elobi nango ata yo moko te. Baza na matikita, bazobanga toujours. Papa Mapasa, totia kolanda bongo na exemple TV mo omonaki bamama wana, makambo alobaki wana, est ce que makambo alobaki wana eza normal? Omoni nga ba mama, makambo alobi kaka mpo bakanga CNPP moso. CNPP alaki ekotona toke etike kuna, anona komiseki, anona koma motu, parce que makambo oyo to azoloba wana, omoni soki ebwaki likolo, ezongaka lilongo. Babiloko tu balobaka na mama Bellevie ezongelaka bango moko nde. Baqualification nyonso tu oyo balobaka na mama Bellevie ezalaka nde kaka bango moko. Omoni ke eza to mama, ba mama, to mama, tantine, mama, tonton, mama, ozomama, eza nde bango moko baza oyo baza wana. Balingaka soko biso banango bapakola yango mama Bellevie ya pasi kaka yango wana. Maintenant déjà kolanda tonton, mama, ta fulutu, tanti, makambo alobaki, mpo na nga il a eu problème nerveuse d'une cœur brisée, de l'eau il donnait dans l'eau. Voilà, merci beaucoup. Avant tout d'abord, to balola vraiment biloko parce que bantunga ezobimabima déjà. Tomoni bongo film eza wana Dedor na kati ya Bellevue Télévision. Film na biso eza wana déjà, Dedor. Bokende kos'abonner massivement. Bino oyo na bos'abonner te, bokende kos'abonner. Bino mpe oyo bolobaka ke bozalaka bino famille libota te, mais bolingaka madame Bellevue Kandi, bokende bos'abonner vraiment. Biso famille libota tozalaka mobondo, tolakisa bango ke toleki bango na ebele. Pa Mapasa, par rapport ya film de dog eza wana déjà, okoki kobakisa nini? Parce que balobaki tobetabeta film te, bato baoya kosila tunga nango, eya kosila bato pamba na masolo. Tosala kaka synthèse de dog eza déjà wana. Par rapport à ça, olobi ndenge? Mpo na nga déjà, mama Bellevie aza lokola joueur oyo akata penalty te, soki abwaki mbala moko tan ingensemene. Donc ye ndenge aza wana, akata nanu te. Tala kaka betabeta bango na bafilm po mama Bellevie ndenge aza wana, aswanaka te, apekisa biso mpe kofinga, kosala kaka. Tala kaka moto azwa Nollywood, amemango sikoyo na Congo. Ozo comprendre, moto azosala valeur ya art ya Congo, ye nabengaki Michael Jackson ya banzele tu ya théâtre. Moto avalorize théâtre na biso. Omoni théâtre na biso ezalaki na ghetto, ezalaki lokwa misika mabele lisi ya memango sikoyo na kifali ipupa. Donc eza kaka ye kaka moto asala makambo wana. Omoni bamisusu mpe baosala na bango boulot, mais bandima ndenge mama Bellevie azokotisa bango na masuwa. No sila kota vie ya kota, moto akota kaka te. Bijou la reine akota te parce que bandutela te na nzoto lokola kaka ya train. Yo te soki moto bandutu okota te, mais moto akoza na mwa chance akota na masuwa. Mama sila okota, Bellevue moto adirige bango, vie ya pa okota, mais mwana na Bijou la reine okota te parce que nduta ndenge lata lokola kaka ya train na masuwa noa moyo okota eza te. Tcha, voilà, tozo continuer toujours avec papa Mapasa na masuwa ya Bellevue Kandi, na masuwa ya famille libota plutôt. Bazokotisa kotisa kaka bato. D'ailleurs oyo okoti te, en tout cas koke koloba nango mabe te, parce que eza na eloko moko te bokoloba pa madame Bellevue Kandi oyo nani boloba te. Nyonso na ya boloba, tolandaki bongo mare wana niawa garage auta koloba wana, sere wana azala mwa eya mwa liboso, oyebi kaka mwa bacharge. Ouais, nalandaki minu mbenga makabi. Yo makabi, napekisaki yo déjà, yo na mama Bellevue boza na écart ya makasi. Donc nani? Minu mbenga, donc makabi, makabi kombo na biso yango wana, oza niveau moko te na mama Bellevue. Donc kotala mama Bellevue, so basalaki ye gâteau, angaza mopere yo. So basalaki yo mbala, ngoza mbala manyama, ngoza kuba mbala oyo yaka ya secret, ngoza kaka mbala manyama. Donc wana mutu oza na niveau ya kofinga mama Bellevue te. Mama Bellevue afingaka bino te, akokotaka bino kaka na bafilm. Mais bino lokola bokokoka bulo te, ozoya na belgique yango. Moni mama Bellevue ayebisanga bokoso bolumu botaka kofingaka bango te, talisaka bango valeur na nga na nde mwasi ya valeur yango. Naotalisa bino valeur na ye. Yo Makabi, makambo yo lobi, makambo ozoloba wana, yebaka ngo ata mama Bellevue alobaka te, eza na bato bakosa charge na Neti makambo alobaki wana ke bakoko bazongi susu bamakambo akala, o makambo akala, bango balobaloba ya lokuta, o bakoko wana nde akenda kotala bana na orphelinat, arécupéraka yango, akenda kosalela bachance ya bana wana. Ata yo moko. Yango nazoloba na yo, omoni manga kotela batya yango kaka siko bango baza lokola bamanga libeso. Omoni baza bamanga ya libeso. Siko mama Bellevue aza manga kotela, donc mutu tu apasaka na manga kotela. Siko bino lokola boza manga mobeso, bozela basa zemi nde bosepela na bino, mais mikolo mpe baosekela bango te. Bato badia manga mobeso eza te, boza ya kotula tikita tikita tsatsa, boza ya kofase de. Tote kuna tu tomoni tonton wana libandi kuna alobi ke feti yango kutu, mais alobi vraiment bainsanité contre madame Belvika. Ouais, na bango tu wana na tonton wana, ce sont des bestioles. C'est tonton Zuma, donc ce sont des bestioles, ce sont des sapeurs de popettes, ce sont des imbokables. Baza bato bazoloba na mama Bellevue na se ya soni, mais so batiki bango moko na bamviaka mama Bellevue na ndenge akantimini bango moko na nzambe, basepelaka na bulo mama Bellevue asalaka. Eza nde koboya kondima moninga mabe. Toza nango na mboka oyo Kongo, toza na baerreur grave. Or ntango moto asala makambo malonga, ntango moto asala makambo malonga, basalaka ye, bapesaka ye valeur, parce que mama Bellevue aosala fierté ya bacongolais nyonso. Mama Bellevue azosala fierté ya ye moko te, azosala fierté ya biso nyonso, bacomédien nyonso na bacomédienne. Bango nde tellement baza mayele te, po aza kaka ye moko moto asala fierté wana. Bino bokokaka na bino te, mais botikele, botika ye nde moto asala honneur na biso, ye moto azotombola drapeau ti libanda mboka. Na tozala na Iniedo, Iniedo ayebisinga bikoma pa Bellevue. Nazali na Iniedo, abikoma pa Bellevue, ngapela se thank you, thank you, fine, fine. Donc Bellevue aza bien, ozomona. Donc soki moto lokwa Iniedo azo reconnaître Bellevue, ebo bino batisaka madesu, bawanu, bakofi, olobana Bellevue nini? Nayaka mabe, je suis malade, mais je vais tomber sur scène comme papa Omba pour Bellevue. Je suis là. Je ne vais pas reculer, je vais avancer. On avance. Voilà, mais kuna mpe alobi ke oyebi papa Serge, pasteur patron. Ouais. Nayebi. Pasteur patron. Nayebi. Zuma alobi ke bazalaki na pasteur patron, bazojouer pa Jérémi Chabani, mais pasteur patron ozokoka kojouer na ye te par rapport vraiment ndenge omonelaka pasteur. Te, déjà mutu loko makambo bango balobi na patron nani? Papa Serge. Papa Serge, papa Serge aza moto ekanga déjà role makasi. Donc makambo bazoloba wana bayebi nde te. Omoni papa na biso Serge, so opesi ye role, aza patron, ocomprendre ndenge ovwana oyo mpena patron nango. Donc avandisaka role na tempo nayebi so yo. Donc makambo olobi wana okosi. Soki tobi tozonga na bafilm tout papa Serge ajoua, ocomprendre mpena avandaka na tempo. Mais kuna balobi ke akoki kojouer na Zuma te. Akojouer na Zuma te, makabima. Soki Zuma nabi ese papa Serge, bato oyo ajoua na bango, bana wana bakobangisa ye. Ata mokolo moko. Tozonga na banzonzimu ya major zolozolo. Tala papa Serge ndenge avandisa mpena, donc bamasolo aza na barole ebele incarna erata te. Donc makambo olobaka papa Serge, message bien faire okosi, parce que papa Serge aza motu avandaka na tempo, avandaka mpena na ntina kantimeni, akotaka ntina suka ntoko ya role. Donc eza babilobela. Omoni bino bozoloba na bato makambo oyo bato baza nango te, mais eza nde bino moko, bino nde boza faible. Papa Serge aza faible te, ayebi kojouer. Donc makambo olobi, message bien capté ya mokoso, eza nde bino batsali fo batisaka madesu, bosala boulot mpe papa Serge asala te na maboko wana. Wana aza icône vivant, donc faut obwakele bafleur. Donc bato ya bongo tona bango besoin. Ozonga bato bino bozomanke bato ya bongo, babiso mabokoso tona nsima na bino, tokotikela bino tati ntina suka ntoko, tokozala kaka na bino. Voilà, mais tomona bongo ata yo moko esuma tomekanga mafuta kosolola ngo esuma vraiment ata yo moko kozwi nini okozwi wana vraiment na papa Serge. Déjà Zuma, on te connaît ici. Est-ce que Zuma na mboka oyebani? Zuma naloba na babiloko wana. Totuna no bato Zuma mpena totiki no bablague. Zuma, cessez de blaguer. Azalaki mageni. Cessez de blaguer, cessez de blaguer, cessez de. Zuma, tu ne sais pas jouer. Tu étais dans la porte des restaurants de maman, mais tu balayais là-bas. na porte ya restaurant ya mama Bellevue, lokola Dik asimbi, aza na sifflet na monoko. Mais lelo oyo okomi artère, okomotelemela mpe papa na biso Serge, oza na kindoka makasi ya Zuma. Et puis yo Zuma, bakanga bamoni yo ozalaka ndoki na 2 ans, ozalaka jida, mais lelo okomi na ba 45 ans. Donc c'est que okokoma mpe Mobutu ya butu, okokoma mpe Sassou Nguesso ya butu, okokoma mpe Tango Fort ya butu, parce que ozwaki ndoki na âge ya 2 ans. Parce que lelo okomi na 45 ans, tala niveau kindoki élevé. Donc c'est que yo mpena ndenge oza na makambo ozoloba, oza na kindoki, ozoyeba te oza na kindoki. Ozali kosimbela no mama Bellevue God, ozali na ozali makasi oyo mama Bellevue okota na restaurant wana, otaki pwanza wana kaka te God. Mais badebi oyo banda kobetaka na God wana, eloko babengaka yango wana, soki asimbi kaka God, mama Bellevue atali mopanzi dedwa, eloko bakanga oyo moyibi, yango babengaka yo. So vérité yango wana, on t'a chassé parce que tu as volé l'argent de maman Bellevue. Ezalaka nde bongo? C'était ça, babengana na ye mpo azali makasi. Soki mama Bellevue aye, nga kotaka na restaurant ne fo asimba God. Or mama Bellevue aza moto ya bolingo, akopesa God, azokipene te. Mama Bellevue apesa confiance, mais ye aza na tendance ya koyiba. So mama Bellevue akourbe kaka boye, soki afongoli God, deux doigts. C'est pour cela mama Bellevue, elle t'a chassé. Mosala esila ebongo. Kuna mpe Makabi alobi ke Bellevue Kandina aza na bakisi na ye, elingi esila, azolekisa-lekisa bato nde surtout bana baorphelinat, bato wana oyo bagardaka bana wana, bakebaka mabana na bango soki bazobelabela, eza mpona bacadeaux wana oyo bazwaka wana. Mais d'autre part, kotala bosusu kuna, Zuma ye mpe azalaka na orphelinat. Message bien capté ya Bokoso. Conseil nazopesa kaka mama Bellevue Kandi, mama na nga, azalaka oyo oza, kolingaka mpe bato nyonso balingo te. Déjà Jésus asala makambo minene na mokili, mais bamanka ye, babenga ye magicien. Soki babengo magicien, magicienne, komona no mabe te, parce que Jésus kutu babenga ye magicien. Donc c'est que oza na étoile, lokola yo oza na étoile, bango baa na sanza. Yo ozobrille, mais sanza ebrillaka te. Ozongo bango baa na sanza, oyo na étoile. Donc zalaka oyo oza, kolinga yo mpe bango balingo te. Omoka nde biso tolingana biso oyo, so na kanda bango, moto moko olinga bakisa, bayebisa bango: "Désolé, nazoyamba lisusu bato kolinganga te." Donc nalingi kaka natikaka na balinganga. Même Jésus, bato balingaki bato nyonso te. Yo mpe ndenge oza wana na mosala ozosala, malgré tozopesa valeur ya art na biso, bazoboya yo. Lokola bazokontinue koboya yo, zala na bato oyo balingi yo, tika mpe kaka bato oyo bazoboya yo, bakomona ndenge ozotombwama. Linga bandimino, banguna na yo bazala, bamona ndenge ozotombwama. Bango nde bazopesa force. Soki banguna na yo baza te, soki banguna na yo baza te, omata te. Mama, ozomata parce que oza na banguna na yo bazobimisa yo, yebi eloko te. Yango moni omemi aka Kongo na niveau likolo. Nga nakoma kobengo Michael Jackson ya basi tu ya théâtre, valeur ya Kongo. Mais kuna mpe to mama Baresi kuna alobi o motu azobida, madame Bellevue Kandi azokanga succès ya Jérémi Chabani. Alobiki bapublication bobe Jérémi asalaki wana, bandeko balandi komona yango wana, bakobaskile yango publication wana. Alobiki eza mpona madame Bellevue Kandi, publication moko Chabani asalaki. Alobiki ayebi déjà baje, atika kofuta bato mbongo mpo baya kofinga. Est-ce madame Bellevue si déjà futa bato? Déjà mama Bellevue, kotala boye, il fallait akende couvent, bato ya quartier ndenge baboyaka mama Bellevue. Kotala elongi ne boye, anga remplace Anuarite na couvent, mpe bato aveni basangana, babi te, Anuarite akufa, yo mpe sala vie na yo. Bato ya quartier ndenge baforsa mama Bellevue akende couvent te. Donc kotala boye, aza problématique te. Kotala boye, aza poli, aza na bacritère nyonso tu ya kitoko. Donc kotala mama Bellevue boye, aza respect, aza poli, akabaka, aza na bacritère tout. Donc critère mabe na nzoto na ye eza te. Yango moni alobaka toujours na silence. Tala nde bango balobaka na mama Bellevue, mais ata mokolo moko te mama Bellevue atelema afingaka. Kutu mama Bellevue aboyaka, yalingaka mingi mosala nde. Donc place ye avandaka mingi te, tosolaka na mosala, parce que aza moto atangi classe, ayebi ke oyo bazosala eza nango eza bafutilité. So bango bamona yango futilité te, bango bamema yango mpena ntina motema. Oh, mama Bellevue alakisaka bango ke eza nango bafutilité. Un jour tokosala nini? Tokosolola na biso. Donc c'est que fo nazala na baréserve ya maloba na nga, parce que bango eloko ebomaka bango, baza na baréserve maloba te. Ozokoma bana. Donc Mpo na bango, naza na ngai na mama Bellevie nde eyindi moto oyoka suki akosambwa lelo, ye akomona. So azoyeba te ke après mikolo bakoki kosolola yango. Soki obebani na moto, conseil nazopesa, tokobeba no mona nsuka mpona yeba maloba nini nakoloba. Yo mpe koyeba maloba nini okoloba nanga, parce que eza fin du monde te. Tokokutana su, tosololi. So tobimisaki oyo ya mabe makasi, ezala mpena mpasi. Mpona komona bacomédien mosusu, omona abebani na comédie oyo, mais akomofinga bana comédie oyo, c'est n'importe quoi. Ezalaka te. Yo lebani na nga, ozofinga mwana na nga, to nga nalebani na yo, naofinga mwana. Rapport nini ya mosala na biso na bana? Ebele baosala makambo wana, bacomédie ebele baosala makambo wana. Nazoyebisa bino, bokofuta, bokofuta. Mpe bacomédie ebele bakoti bana na bango na basentiment, bana bango mpe bakomofinga na baTikTok. Ezalaka te. Est ce que théâtre oyo bapapa na biso basonzo basalaki ezalaki bongo? Oyo bapapa na biso balombe basalaki ezalaki bongo? Mais lelo, pourquoi biso toye na théâtre, mais tobebisi, donc tobomi na nzela oyo kutu groupe Salongo esalela biso? Donc nomoni bapere na groupe Salongo to batalaka biso, bandimaka na bango biso te, parce que tozo représente bango te. Omoni bapapa Salongo bazangi so so babwaki histoire mona marché, osentir na ke bazoéduquer masse. Mais lelo biso toéduquaka masse te. Omona mutu azoéduquer masse, mais aza deux fois deux fois bayana. Yebisanga siko, est ce que bana tena bana bazotala na ndako bayebi ta mosusu ton mama oyo, ton mama oyo top ne ya deux fois deux fois? So batali sikoyo na histoire na pièce ajoue ta mosusu pasteur, c'est du n'importe quoi. Or tant toéduquaka masse, faut tozala baexemplaire même na bavie na biso sociale. Mais biso na bavie sociale tozala baexemplaire te. Mais omona ta mosusu na pièce oyo obwaki na marché, ozojoue ta mosusu pasteur, mais oza crédible te, eza bien te. Donc yango moni biso bathéâtre na biso, bato oyo mpena oyo baza mpena na bagage, bato oyo mpena baza baresponsable, bazolinga su te bana na bango batala na biloko na biso, parce que toza baéducateur ya masse, mais tozosalela na biso yango te. Ndenge wana bapasteur ya lelo balo bakoma Jésus, mongoni kuna na boîte. Ese Jésus akota na boîte? Jésus akota na boîte te. Mpe vane mosusu tolandi bien, omona mpena ke mfelo azalaka ndumba nani, Marie de Magdala, mama na chel, mama na chel, me ya kote ya seri na bango ayabela pa Yesu, aboka malasi, atie suki na makolo. Yesu ataleka kaka, aseka. Ozo comprendre? Donc bato ebele bazosala makambo lelo, mais bazoreprésente Jésus te, surtout bapasteur. Ndenge moko mpe biso baartiste comédien lelo toza baéducateur ya masse, mais tozosalela yango te. Donc en tout cas, vraiment, théâtre na biso eza kokufa, parce que tozoéduquer na biso so bato te, tozoéduquer bato te, parce que tokotisi baguerre moko wana. Donc baguerre wana, oui, guerre ekozala nango, guerre ekozala, mais eza baguerre moko froide. Ekokoma baguerre moko boye te, ekoma okomoyina motu ti na niveau boma motu, ofinga mama Bellevie lesbienne ti lelo, preuve eza te. Mais entre temps, bino bato bozofinga na minute oyo, boza ba deux fois deux fois. Yo nani oyo oza deux fois deux fois? Yo mpe nani oyo oza deux fois deux fois? Oyo bino kuta eza pena vrai, mais nga naza na bapreuve na bino. So bofundanga, napesa bino adresse na numéro na nga ya okocomprendre mpena ke eza na bato oyo mpena baza banzombi ntobuka, babombama na ndenge akantimini. Donc soki oya kolukanga, bokocomprendre. Na bino ba deux fois deux fois, émission oya na kotanga bakombo ba deux fois deux fois oyo bozomanke mama na biso Bellevie, po bino bolobaka kombo ya Bellevie décidien, mais ngai nakombi bakombo na bino, mais nakoya nakotanga bakombo na bino, nakopesa adresse na nga, bongo bolukanga, bokoyeba place nini nabombama. Wana soso soki avimbi na nzungu, seke mama. Seke mama na ya sala se. Voilà, merci beaucoup à Bokoso, merci beaucoup vraiment. Et lelo olobi bien, lelo tei. Te, bato na te, mpo kolakisa grandeur ya mama Bellevie te. Mama Bellevie abengai nga, abi Bokoso bolumbu kotaka, nalingi discipline. D'ailleurs naza na omona pasteur personnel na papa nanga, atikanga déjà po 2 ans déjà, personnel pasteur Bavon Mimerita. Donc atikanga, donc o 2 ans déjà naza na omona pasteur. C'est que quelque part Malgré tout émission, mais fona fondaka mpe na tempo nalakisaka oyo nini papa na nga alakisanga. Ata naza na nga biloko ba Moïse Mbiye te, tata tikeli église, mais mais père atalaka mpe, mais nga moko namonaka ke te so atikeli nga na osalela nga Yesu yango te, yango naboya nanga kope yango. Parce bango mpe bakomprendre ke bakokana bango kope yango, yango bakota na kope, batrésor mukuna bakota na kope, mais nga collègue na bango, mwana pasteur, naboya parce que nayebi ke naomema Jésus dans les tourbillons. Voilà, heureuse de savoir que vous étiez très très nombreux de nous suivre à partir de notre émission, votre émission Coup sur Coup qui était présentée par votre humble présentatrice Jean Siana à la Cléopâtre Babaka. Mon invité d'aujourd'hui, c'était Kokoso Bolungu Otaka, Papa Mapasa, en cycle sur notre chaîne Active Final Télévision. Voilà, merci beaucoup à ma maman et à la famille Bota. Et à Kati, pourquoi pas à mon vieux Serge Vita, les bijoutiers, Masolo, ya Or Botikela yango, Serge Vita, les bijoutiers, bongo Masolo ya Kitendi Botikela yango, bongo Paulin Lisumba, voilà, moto akanga Kinshasa mobima coin ti coin, hein. Non, ba Kinshasa kutu te, donc de Kinshasa à Mwanda, moto akanga ngo na masolo ya lumière pe podium, eza bongo ingénieur Francis Ngolu, ingénieur Francis Ngolu na envie deux fois, tant on a envie de kombo na deux fois, yo moko oyebaka, sololaka parce que ozalaka déjà abonné, sololaka, donc ça la fait kitoko makasi. Voilà, merci beaucoup Papa Mapasa mpona ndenge orépondre à invitation na ngai. Vraiment, tokomi na biso déjà. Merci na yo mpe, merci na yo mpe, mwana nsuka basongisongi. Donc motoko na nga namoni Alpha Mayoko, donc deux fois te, donc fournisseur, moto azoliesa bamaki na Congo, maki ebongi, mais bana ye bamaki eza. Donc Alpha Mayoko, deux fois te, ye moto aza na bâton ya bato moteka bamaki na kati ya Congo, aza kaka po maki ebongi. Donc basoso bazopesa na biso bisi te, yebi te so bango mpe bakomi na corona, bapesa na bisi te, baosalaka mpe esu nini te. Donc moye mpe babwaka mpe maki eza te, mais sikoyo faut oyeba Alpha Mayoko, ozwa maki. Donc deux fois te, namoni lisusu Cédric de Sapa, donc deux fois te na niveau Angola wana, namoni lisusu, namoni lisusu Gloria Bombekela Bril, namoni Fanny Bukanga, deux fois te, Nzambe alaka na suka ntoku. Donc tikitsa tikitsa. Ciao, ciao, voilà, restez toujours branchés, serrés, cimentés, pour le scotcher sur notre chaîne Active Final Télévision. Quant à nous, on vous dit au revoir.